Locomotive. Locomotive, ezali locataire ya mwasi, to ezali joueur local. Joueur local. Locomotive. Locomotive, ezali locataire ya mwasi, to ezali joueur local. V. Kese botunya na mbonga tanga tanga bina batangi sabisa ngote na ekola. E bonga kosa na kosa na ete vete kese tuninga na bo na batangi sabisa ngote. E bonga kosa. Vema na tanga na ngote ande na edi na ngote. Locomotive ezali locataire ya mwasi to ezali joueur local. Locomotive ezali mutute. Ezali Angers. Motu à train. Locomotive. Locomotive. Ezali locataire et moi si. To eza joueur local. Eza joueur local. Joueur local. Eza locataire et moi si. Locataire et moi si. Bye. Ndoko Kamyundai. Oif Sabiso. Locomotive ezali locataire ya mwasi to ezali joueur local. Mwasi ya mwasi. Ah locataire. Locataire eza mwana mwasi. Ya mwana mwasi. Ya kosimba yes. Locomotive ezali locataire ya mwasi to ezali joueur local. Joueur local na bosi. Joueur local. Joueur local. Joueur. Nabosa na guité. Bon mon nenge boulou yeke, kote li bino na bandaku, bo seki, bo kangami ba panzi, bo lali na se, mena esa kabino, tango za koseka, zwa kaena silopo na kokoma. Locomotive ezali nango locataire ya mwasi to joueur local te. Locomotive ezali mutu ya train oye memaka ba.